Acontinue ozala na de ekozala mpe gene na Denis Lessie te. Zonga lisusu mpo olia mbongo ya majabu, mpo mbongo ya majabu no esila te. Zonga lisusu olia mbongo. Ntango ozongisa ezonga lia mbongo. Bozobosana ke bokosala su yo mpe Peniel okozonga mpo bamibali no nyonso kabwana na bango te, bazalaki ebele, ba jackpot, banani oyo banani oyo bazalaki ebele. Leke twa matavion yo kuna oye olobela pourquoi bino bolinga obeta lisolo ya le passe moment ke toana bato babi ke tovivre na kilelo. Yo obetaki ngai nabalaka kala, ngai nazalaka nani oyo kala, sikoyo obalaka kala lelo nongo wapi yango? Okoma porte parole ya Mike Kalambay. Ba pasteur mpe bazala ba porte parole na ye. Nabotoli yo mwana ke na bango, osengi nga pardon nabi te, nazongisela osuba nayebisa nga sikoyo baozwa combien d'éducation? Po ntango boza ndako moko, babaka boza esika moko, bokomi soki nani moko eh. Sikoyo yo papa oza kuna, oza na Zawadi, ye mama koto aza na jackpot. Sikoyo oyebisanga baozwa combien d'éducation? Papa aza na nani? Papa aza na Zawadi ti bana baozonga, baozwa combien d'éducation? Baozwa de te, baozwa 4, baozwa ya Peniel na jackpot, baozwa ya Mike na Zawadi. Sikoto mosusu Zawadi baza na mwa barigueur na ye moko mpe Zawadi alingaka ye mwa muna moto ana ndenge nalingela makambo. Kozonga kobokola bana edépendre na bango. Mai na otala Peniel boye, Peniel no asilisi te, fa kutana su na Samarino, fa kutana su na Rebo, eh, fa kutana su na Fabrigas. Donc aza mwa bato ebele, fa kutana na bango, arésoudre baproblème. Donc afuta nionga misu lokola de akutana na Aigle wana déjà, c'est bon. Akutana na Héritier, c'est bon. Mais bato mosusu afa luka akutana na bango, fo afuta nionga misu. Eh, bakima likambo boye noki te. Bonjour, bonsoir très chers téléspectateurs, les amis de Congo Source Télévision, vous qui êtes branchés, connectés, restez toujours là pour nous suivre et pour nous encourager. Merci à mon boss, Jerez Mboni, depuis les États-Unis. Merci à mon caméraman, Romeo Mouchani, pour la présence na kati ya plateau na biso. D'ailleurs, ba oyo bazomona image ya kitoko boye, bosepela mingi mingi, eza moto aza na caméra, moto azosala biso tobima babebe, babeau garçon, babelle fille, Romeo Mouchani. Merci aussi, hein, à la patronne, à notre patronne Karine Kololo. Madame, bambote ebele na yo mpe bisika ozali. Directement na kati ya plateau na nga, naza na ndeko na nga Garisto ya Gaga de la presse. On va parler de tout sauf de rien. Tolobela plus plus réconciliation ya Mike Kalambay na madame Peniel par rapport ya relation na bango, et puis tokolobela best of the best, participation ya Babia, hein, le prince Babia. Tozomoni azoparticipe, tomoni jury eza na kati ya jury na biso, toza na monsieur Kofi Olomide, aza parmi bajuriste. Mais baréaction ezoleka kuna, peut-être ezosepelisa bamosusu te, tokoloba yango na kati ya plateau na biso. Directement, je m'en vais dire bonjour à mon invité Gairis Tola. Bonjour. Ah, bonjour Natacha. Comment vous allez? Ah, ya loba na nga na lingala te, français na mambo esimbaka te. Biso tolingaka mwa lingala mpo etutana na mwa sujet. Boni santé? Eh, santé sikoyo c'est bon. Vraiment nasepeli komona o, namoni ça va, par la grâce de Dieu. Nzambe azosunga, santé ezozonga malgré ozalaki mwa malade, mais ezozonga mwa malemi malemi. Toke directement na actualité, parce que so tokutani boye ezalaka mingimingi mpo topesa information na baabonné na biso oyo balandaka biso par rapport ya actualité quoi. Tolobela no makambo ya Mike Kalambay na Peniel. Dernièrement awa tomonaki Peniel asalaki, apostaki, alobaki asali oyo baba abongwami encore, akendaki kosenga bolimbisi epa Nzambe, akendaki kobongisa na Nzambe. Et après tomoni bauti kopostele biso nakoloba conversation ya ye na Mike Kalambay. Ya des gens oyo balobi ke baarrange na pasteur Mike Kalambay. Bete biso na mwa lisolo par rapport ya relation wana, ndenge ezokendele. Boyebi, aventure na mboka oyo esila te, aventure elongwa te, esila te, échange te. Kasi tokokende naokota Peniel, topublie, tomoni mutakala, tomoni position nyonso ya gauche, ya droite, ya sosa wilki, ya soso ebimisu ya maluvanga. Tomonaki, tolali, tolamuki, Mike Kalambay abi te, naki ezwa bana pa Peniel. Ozwi bana, oke na bango. Tolali, tolamuki te, baréconcilie, basengani bapardon. Tolali, tolamuki, Peniel akei, abongoli motema. Bango baloka maboka pilipili ti. Ata oniki yango ndenge otie javel, oniki yango na javel, basilaka solo te. Donc oyebaka ke wana eza ya pilipili. Eza na eloko moko te prouve biso ke no nde basali sous réconciliation na komi ke no Peniel azwa esuba no moko te ke botie bino mo botie éducation bana bino na désordre. Lelo bazwi bana, bakei, bazongi, baye, bazongisi lisusu bana, bokola bana au juste. Bomema biso, botie biso non, bon, baotie biso na confusion to baomitia na confusion. Mais ntango baolobaka libala ya bato bakotaka te. Ça mais futa okota mpo niveau bayeki nano bongo YouTube ya ndako na bango. Yoyebi ndako mai Kalambai, toyebi ndako te, mais to bayeli biso. Donc soki toza sansa okota wana, ezaka porte mo polele. So oye na 6 heures okokota, oye na 7 heures okokota. Donc edépendre kaka na heure yo ozongela. Biso tokotaki mpo bayaki nango na YouTube. Pourquoi basilisa ya makambo na bango kuna nde babandeki Peniel mutakalise? Mpo ani basilisaki yango kuna te? Mike soki nini kuna, soki Zawadi, soki Vaseline, mpo ani basilisa ye kuna te? Boyeli biso, biso mpe tozalaka wana mpona kotala, komona, toye mpe topesa baargument. Donc makambo ya réconciliation, donc faye basala yango ata en coulisse. Bato bandeki kotelema, babike non, Peniel boye, Mike Kalambai boye, baDenis Lesi wana tu banda otia maloba na mpo anita. Soki bango bi te na tosala yango, bamito bato on dirait comme mpe moko perdre ye Natacha te. Toseka te, tose dévoile baface te. Fu toloba vérité. So tomonaka no likambo ye marché te, eke bien te. Fu to bango bazwaka baexemple à suivre. Biso fu tolukaka, tolandaka bango, tobénéficie na mwa un plus epa na bango. Siko ntango bino bozoya, bosala makambo ya bien te, biso tobénéficie na nini? Tozwa siko yo un pasteur oza ya moko boye kuna, mwasi akei na ye, okei obotoli bana. Siko nga ntango oya neti na mwa makambo église yango mpe bovandi bapasteur, siko oteyo nini? L'amour. Quand ça fait aussi partie na l'amour, parce que moi c'est abebisaki koto mpe mobali akende na bavine, mais après Nzambe asali ke mwasi abongwani, abongoli motema. Nde tolobaka, abongoli motema, asengi bapardon. Et puis j'espère bien que bapasteur na bango bacontribue na réconciliation na bango. Te, mais bapasteur yango lelo, donc yango ekomaka motu moko alala, aloti mo eloko, alambi na ntongo, eloko yango esalama bi te. Nakoma mwa prophète nanga mo quelque part na otala bie. Bapasteur yango na kokende, baokende nano na barankine bango na bango, bamakambo na bango ezokende mpena bien. Toka kuna pasteur wana motakalize, tozwaki ye kaka mopanzi oyo mpo andeye kokima, tozwaki ye kaka boye mpo andeye kosala boye. Sikoyo ti bino bodisposaka baton, bozoya boya kota, botalisaka biso ti tala boye boye, tala. Na préféré pene na continue no na vine mpo na esili te. Ata lelo abike no abongoli motema, yo saka na obongola motema mbango. Oyoki elengi ya Carré Club, oyoki elengi ya Chetemba, oyoki elengi ozala na Fally pembeni, oyoki elengi ozala na Héritier, obongoli motema waka na minute oyo. Natasha, toconcentre, toluka tosala makambo mosusu neti nga boye. Na minute okobongola motema, donc Nzambe ye moko akota. Mpo ngai na minute oso na bino abongoli motema, beke alobi ntango oleka kote, namoni molenga vert na otelema te. Motema na ebongami bien te. Obongola motema na minute oyo, boso ebanzi obengo kuna liboso. Donc fu baluka pene nasala makambo na ye, concentre no makambo na ye, akangama no na Denis, bakontinue osala délire. Nani aluka? C'est nani aluka? Parce que ye moko nde moto asali badémarche wana. Ozala na Denis Lesi, akontinue ozala na de, ekozala mpe gene na Denis Lesi te. Zonga lisusu mpo lia mbongo maja, mpo mbongo maja bino esila te. Zonga lisusu olia mbongo. Ntango ozongisa, ezonga lia mbongo. Bozobosana ke bokosala su ye mpe pene eloko. Ozonga mpo bamibali no nyonso kabwana bango te. Bazalaki ebele, bajackpot, banani oyo, banani oyo, bazalaki ebele. Yo kabwana bata mbongo kaka mbango mbango. Bongo osombi na eloto, yo olakisa biso mutuka te. Osombi apa iPhone 13 Pro Max, olakisi biso nini? Na asombi mutuka te. Fi alela komo olinga mutuka Dubai, ekeya, azongi. Donc akomo osala basemaine une kuna, une awa, une kuna, une awa. Donc na 4, na 1 mois, 4 semaines, 2 semaines kuna, 2 semaines awa. Sikoyo yo olakisi biso te. Mama boyoka mama te, papa Mike Lims, ebotika odistraire biso ko. Mais apparemment bato ebele bozokota doute na réconciliation na bango, tandis que Peniel abenga déjà mobali na ye, asengaki déjà pardon na bato à partir ya Facebook, akende ya na baéglise, makambo tu. D'ailleurs tolobela Mike, tolobelaka Peniel te. Mike Kalamba moto andimi pardon, ayebi le pourquoi. Pourquoi est ce que bino bozopesa bango chance te ya kozonga? Te, chance bapesa yango moto mpo motu to abotama na chance na ye. Edépendaka na ndenge osala bamisala na yo. Ya na bato mosusu babungisa mpe betone na babungisa bachance na bango par rapport à bafaisabilité. Na otala déjà baPeniel boye, omona ke no makambo eza nango, mais niveau azokende, aza nano na bato ya bien te pembeni, baotambola na ye mpo papa naza pasteur. Sikoyo biso tobula eke soki aye boye, akangami neti na bapasteur oyo misusu awa, e babongo bapasteur oyo misusu wana baopesa ye to mosusu mwa nzela bia. Awa pasteur, yo so okoti mambo ya marche, okomi na odealer, okomi oteka no bafille. Ntinda atekaki bongo, azwa ye pourcentage. Sikoyo oyebisanga, moto ateki yo ayayebisaka te, tika na ovi wana boye, ngai naozwa pourcentage. Nayemba mona biso te, fille oyo naoteka mpena na pre likolo. Na ye na biso nga bi te, tika nono makambo wana, azongela. Eh, Natasha, fo nateka, nasilisa, nazwa pena mbongo na oui, naosanzi pena kena mbongo ezokota pena mpa na ngai, ezokota kuna mpe na chaîne na nga, baabone bazomata. Mais na minute oyo, donc toyeba yango ke lelo nde toza na juillet boye, ata basali baoyo bazongani basali, donc tozela retombe na janvier 2023, tozela retombe na janvier 2023. Parce que yo ozalaki na mwana na ye, nabotoli yo mwana ke na bango, osengi nga pardon, nabi te, nazongisela osuba, nayebisanga sikoyo baozwa combien d'éducation? Po ntango boza ndako mo, babaka boza esika moko, bokomi soki nani moko sikoyo yo papa oza kuna, oza na Zawadi, ye mama koto aza na Jackpot. Sikoyo oyebisanga baozwa combien d'éducation? Papa aza na nani? Papa aza na Zawadi ti. Bana baozwanga, baozwa combien d'éducation? Baozwa d te, baozwa 4, baozwa ya Penel na Jackpot, baozwa ya Mike na Zawadi. Sikoyo ntango mosusu Zawadi mpe aza na mwa barigueur na ye moko, mpe Zawadi alingaka ye mwa muna moto ana ndenge nalingela makambo. Sikoyo bomona teke baondire bana na baerreur, tika bana na position moso. Omoniki bino mo bomona mpe boyoka koasimer bango na poto, akotika ata bana na foyer, bana baobokoma na bango kuna, ke na place banda otambu so banda odéranger moral ya bana te. Fo yo osala boye, ozonga, okende boye, yo moko omona te wana bao réseau mobulu. Donc tolobela mpe nanu baoyo nyonso bokotala bamabala ya bato nde tomonaki par na baproblème oyo elekaki pasteur Mike na Peniel. Y avait des gens bakota mpe makambo yango na bato wana. Tomonaki Ivete alobelaki Peniel makambo ebele na ngambu mpe ya Peniel. Y avait des gens bandaki kokotela, mais lelo ntango réconciliation ezosala, bato wana sikoyo bakosuka ndenge nini? Bon, mingimingi tokozwa na opara Ivete, Ivete Kalombo. Zwa pena yo fo vanda na divan mpo ya plastique boye ekolembiso. Zwa pena divan, tia liboso Congo Source. Tala pena Congo Source bien. Soki otalanga baivete baza kaka babenga bawana bamukala. Sikoyo neti boule, neti nga boye, nalingaka nanga makambo ya mbongo, nalingaka makambo nazala bien, nazala soin, nazala solo bien. Ata na poto toke te na bandenge bakini, sikoyo nazala sikoyo bien na bandenge na biso awa. Ivete toyaka kosalaki porte parole, toyaka kosalaki mukala epa Mike Kalambai, ata 1 dollar ona akabela yo te. C'est sûr, moto akolobelaka moto. Oloba boye, nakozala sûr te, nde nakozala incertain te. Donc ntina ye boye seke nayebi okondima na yo mpena, ozwi temps oya mpena olobelaka na yoka Mike Kalambai, opesaki baéloge mo bomake, bafutako te, batielako eloko te. Sikoyo oyebisanga moto aosala mosala, moto ana besoin eloko mo boye mpona ekende liboso, yo koya wana obanzi okumisa Mike Kalambai, apiakelo te. Pourquoi pas kovandisa baMike Kalambai na bino, yebisa te loko omoni makambo ngo esimbi te, tikala na makambo bati concentre makambo ya Bible. Komo komo osangisa makambo ya Bible, makambo mutakala, makambo ya vaseline, makambo nyonso okombine, osala yango ndeni, okende yango ndeni, omema yango ndeni? Bino yo moko omona te ke baosala yango bien te. Vandisa pene, pesa ye conseil ya bien. Toyebi ke bozalazala wana ebele, donc yo okóma na yo moko ozala kusu na actualité te. Oyoka Karine aboti mwana kuna, oye obimisi bafoto ya kala, otie omona o nani oyo fio Jael Show atiki makambo ya kosala baémission, akomi ni oyemba, oye leke twa mata avion, yo kuna oye olobela. Pourquoi bino bolinga obeta lisolo ya le passé moment ke towana bato babi ke tovivre na kilelo? Yo obetaki ngai nabalaka kala, ngai nazalaka nani oyo kala. Sikoyo obalaka kala, lelo nongo wapi yango okoma porte parole ya Mike Kalambai? Bapasteur mpe bazala baporte parole. Mais akozala mpe na attaché de presse na ye, ndeti akozala mpe attaché de presse te. Aza attaché de presse te, ya nde porte parole. Aza porte parole ya Mike Kalambai, aza attaché de presse te. Tiako ma attaché de presse eta. Donc constant chaîne na yo, chaîne esimba te, mama dispose taki eli ata nani oyo na Dubai. Alia nini? Nani oyo? Gaga de la presse, vraiment tobela nano mpe tokende mwa moke. Ata ozobela Ivete ke aza porte parole, mais totala, tokende mpe epai, tozonga epai aza viene ya quartier. So amoni eza na likambo, so mpe viene ya quartier, so mpe yaya na ye ya famille nde toyokaka, il faut défendre quand même. Bon, bakindeko mpe koma nango logique, surtout kasi bayebisi ngo te, bovanda kote moko bango na direction na direction. Nakomi so ndeko esika na okekutaki okóma na position bamwana akomi so ndeko. Mais sikoyo naobosanaki ndeko ti mpe tozala bandeko yango nde ye mpe aza mpe moto ya micro mpe alobela makambo yango. Ye mpe Mike Kalambai aza mpe pasteur, fo tolukaka topesa na baconseil ya bien ti. Natasha, nga so oza na bakindumba na yo, so oza na bavi na mabe, so na eloo na biso nga bi te. Natasha, tika, oyoki te? Lobi na biso, Natasha, tika, oyoki te? Aske na oyo asuki oloba. Na oloba te na okata ngai akolinga te, nazala kaka wana, nasalela koki intermédiaire ete omoni kutu Natasha ndenge aza wana, fille te ti abima bongo, akenda na église momaki. Yo mo oza conscient ke okenda kosala makambo na mabe. Ivete atika na ye vieux Mike, avanda na ye, aconcentre makambo na ye. Soki akosala, akontinue na musique ye, soki akontinue na oprechaka, donc soki akontinue na vaseline, edépendre na ye. Ye mpena aluka na makambo, azala na amitia mpena na mosika. Baproche kutu ya Mike Kalamba oyo toyebi keno bazala na ye, balia na ye, basala baclip, bazala so nde nini, baleka ata te, basi baintervenir, baleka mutu moko aleka ata na page akoma mpo ani bamona yango ya babêtise. Sikoyo tellement yo mpo oza no fille ya bêtise, oya fille ya nani oyo oye on s'en prendre na likambo yango, ekomi donc likambo na yo. Nayebi te, petite sœur biologique, grande sœur, mpo bango bango babuka mwa ba 10 à 18 ans, omona na mwa 40 na ye, abuki 18, apie bino, ngai nayaka mwa mokie. Mais oui, mais baobosana tozotya tioko oyo nde eza wana, efunda déjà, ezo interpelle biso mpona kotala bino deja bakala wana, bozala deya na baage ya likolo. Mais lelo bobomba Karine wana, bobi ke non, mama 40 akobota te. Donc bango basimi ya matrice ya Karine, donc nde Karine abotiseke, bango bazongiseli ye. Donc tozela mpe ye moto asimaki baalliance ya Mike Kalamba, so bazongani na peni etieke, ye moto azongiseli bango. Vraiment, so bazongani na peni eseke, ye moto azongisi bango. Toloba nini? Toloba nini? Mpo bato nyonso babi ke Ivete Kalombo, Mike Kalamba ya Kabelo, Mike Kalamba babino aza ingrat. Na ndeni? Ireconnaissant ti moto akosala marketing makasi bongo, akumisaka yaya na nga ata 1 dollar oyo okana ya nango 2000 franc boye, nati yango na franc na mbongo na biso. Ati koloba yo ozalaka wana, aza bien po c'est pas facile moto ayo olobela moto na TV. Tukela bazali na kraka na nga motu moko ya mort na ndima na nga mpena, namema na nga nkolo nayaka olobela na nga yo. Bazali andimi na ye mpena ko asimba na ye micro, ayaka akumisaka ne motu apiaki baéloge oyo mpena pire mutu na nga. Basankara basala yango ndeni aporte parole, mais omonake aomema likolo, aokomisa motu nzambe, akomisi ye mpena nzambe, apesi ye mpena alaiti etoge, apesi ye babiloko moko boye. Omonake e moto oyo mpena soki balongoli Sankara, moto ayoka na esusu te. Ya nde mwana baivete Michael wana, vieux na nga ya quartier, lokola vieux Ngadiose. Donc mongongo ekei ti okumisi bongo vieux na Kabelo, ata 1000 francs te osomba ata mai ya molangi ti énergie esili bongo, moto okebimi. So nasala yango deux fois, namoni ke retombe ya te, funa tika. Tozongela no mwa ndambu Peniel, après tokota na deuxième sujet na biso. Tobia nono mwa ndambu Peniel, mwa liloba suka mpona Peniel, mpona sujet oyo. Vraiment, est ce que oza parmi bato baosouhaite te ke lelo Peniel na Mike Kalamba bazongana, ou bien oza no kaka motu moko mpe yo ozolinga bazongana, babokola bana na bango comme il faut? Te, kozonga na kobokola bana. Parce que déjà komona déjà appel na baniveau wana na batango basalaki wana, eza déjà procédure ya bien, même si on n'a pas confirmé, mais ezokende déjà bien. Avant, c'était pas comme ça. Te, Natasha, omoni, kozonga na kobokola bana wana edépendre kaka nde sikoyo na bango. Eya na mosusu mpe alimbisi yo, abi te, tozonga tobokola bana. Me bozongi boye, sikoyo komomona bapire mpena na ndako ya libala, oyebi ke obima esusu te na baniveau, obima esusu te, ata elekelo ya mabe kuna, ogarde kaka. Donc kozonga kobokola bana edépendre na bango. Mai na otala Penel boye, Penel no asilisi te, fa kutana su na Samarino, fa kutana su na Rebo, fa kutana su na Fabrigas. Donc aza mo bato ebele, ofa kutana na bango, arésoudre baproblème. Donc afuta nionga misu lokola de akutana na Aigle wana, déjà c'est bon, akutana na Héritier, c'est bon. Mais bato mosusu afa luka akutana na bango, fo afuta nionga misu. Bakima likambo boye noki te. Yo okima mbula, obi te, nalongana, nakima, nakima na coin, nakende nanga ata na aveni na biso. Ta mosusu na aveni, mbula o ka direction boye, mbula ebeta nde boye, mbula ebetele. Donc akoluka kima yango te, fo aluka pola na mbula esileli, après azongi, basali réconciliation na bango na pasteur Mike. Vraiment, merci beaucoup Gaga, merci pour la réponse, merci pour l'analyse nayo par rapport à Peniel. Je dis merci aussi à ma famille Gonabi, à ma maman chérie Sira Diabaté de Mingongo, mon papouche Luciana, Luciana de Mingongo, mon papouche. Tasalanga mpona za bambote ebele na toke directement nanu na problème oyo ya ba best of the best. Omoni Prince Babia aza parmi bacandidat, et puis na jury tozomona Koffi Olomide. Il y avait quelques, ça fait déjà quelques jours, tota komona premier prime na bango, ta koleka Prince Babi azoyemba, Koffi Olomide parmi tant bajuriste oyo bazalaki wana. Nano esalama te na best of the best. Ozo sentir que juriste, hein, azolakisa mwa parti moko boye parce que aza koko na ye, azozwa temps ya kofilme, kosala live na prestation ya Babe. Pourtant, il y avait beaucoup de gens, il y avait aussi bato oyo banda otala na télé, bacommentaire eyaki ebele, baobi bakoki kolongola Kofi te parce que azolakisa trop parti pris na ngambo ya Prince Babe. Merci beaucoup, Natacha, pour la question. Donc déjà, toi, pas poudre, Nicolas Prince Babia, c'est le numéro 17, tu voté massivement. Biso tout oyebi. So to bito ando landa ba dire mususu. Et ça là que non, mutu na biso mora perdre. Et ake bimato musu na Bukavu, bimato musu na Goma, bon ba linga mingi ba premier ba libanda. Donc to linga tele ko ani comme la biso, donc to soutenir ye vraiment à 100%. To landa bon, quand là déjà Kofi, oui, c'est bien bon, akoki mpe kosala yango te, mais na baniveau wana, lokwa aza déjà membre ya jury, akoki osala acte wana te. Il fallait au moins utiliser ata mutu. So omoni Prince amati, okobanda osalelanga, ozwilanga image, ouais, et non ke yo moko mpena otika déjà wana elakisa bokokatise mpe bocomprendre ke ata azalaki na possibilité azala ata premier, bamonake non, moto oyo déjà bazalaki na coalition, donc tokoluka te topesa ye position bamo boye omona. Donc tosoutenir kaka nde Prince. Nga kuna otala bamakambo te, mama na bango ayaki wana oloba mpo na otala jamani keko mwa bombe ekota trop. Mama mpena bo te, omoni vrai mama aboti mwana, alingaka toujours bonheur ya mwana ye, alingaka mpena mwana ye akende liboso. Mama solo, mama kuta oboti mwana ya kizengi, mais so osimbi, ofingi kaka kizengi, donc ofingi te, mais mwa qualification aotomboka makasi mpo ani okóma na niveau olobaki mwana nga kizengi. Bosiko mwana no de makolo, de maboko, mongonga bien, oyemba bien, bongo okomisa ozongisa no mobali na yo. Ah, faut ozala concentré. Nga kuna olinga mpena ko bato nyonso naosola na Wenge kitoko, naosola na bawarrior kitoko, naosola na baspiritas kitoko, mpo nayebi ke bango so nasoli na bango bien, na coopérer na bango bien, mwana nga aokende liboso. Siko ye ntango mama oyo komi ofinga baoyo, komi olobela baoyo, ye mo aza makasi avote Prince Babia te na bapropre frais na ye boye, aza yango te. Donc faut basunga ye na otinda peut-être bato wana yo ofingaki bao baotinda, baza mpe bato awenge. Soki baotinda, baosungo ndeni oza na difficulté otia mega mpo vote mwana yo. Alors faut boluka kozala wana mpona kosoutenir mwana na yo 100. Ata esimba te, yo luka kosoutenir. Aleki na orchestre oyo esimbi te, aleki na oyo esimbi te, ntango abwaka mine na Best of the, peut-être kuna ekopesa yo yoka wana soutenir ye, bosangani na vieux nzoka bwanza osoutenir yo kuna, okende makambo ya TikTok, okoti makambo ya Maria, okende kuna makambo. Yebisanga nanu sikoyo, na ocomprendre te. Otiki YouTube, okomi nao na TikTok, mpo na ocomprendre te. Mutu moko de misala seke biso mpe tokɔta TikTok, tokoma ofinga, aza chroniqueuse te. Sikoyo yo otiki nga kuna ntango wana fallait oyaka kosala bapublicité ya Prince Babia nde na TikTok, mpo na baabona ebele na bavues ebele ozango. Fallait oya nde na Prince Babia na TikTok, bato balanda, bavote ye. Sikoyo yo omema noka ntango wana bafutilité, oya kobanda kofinga na baage oyo deja okomi nango, oza moto kofinga te. Faut talaka ngonga wana, eza biloko Prince Babia kosala mpo yo déjà koko déjà à devenir. Donc bulemaka mosusu, tika Prince Babia concentré ma best of the best. Vraiment, tika Babia concentré best of the best. Tokosouhaite kaka agagner, tokosouhaite bato bavote, mais il y a aussi des candidats. Eza wana soki toforce te moto, moto wana choix, mais biso, mpona biso, tozosoutenir Prince Babia. Aza mwana batikela biso na musicien na biso ya monene oyo akenda. Tokomi déjà vers la fin ya émission na biso. Gaga, mwa liloba esuka mpona émission et puis basalutation nango, déjà tokomi na suka. Ah, liloba suki eza kaka merci déjà mpo ya su na plateau. Donc moi absence ezalaki, mais là déjà je suis de retour. Penel concentré makambo mosusu, Mike concentré makambo ya Bible mpo boke bien. Manike, soki ozala na TikTok, tikalaka na TikTok. Soki osoutenir Prince, soutenir. Soki mpo okokosoutenir te, tika biso mpe bato oza wana tosoutenir. Ata c'est le numéro 17, tovote massivement pour Prince Babia. Donc wana aza ya biso moko, tolinga te topesa opportunité na bato bauta libanda, mpo ezalaka souvent awa abimi na Bukavu, abimi na Goma. Biso moko toluka tosoutenir vraiment mpo makambo ekende bien. Babien Magloire Mani, babi image, son est bien. Donc pourquoi pas Marquis Amba, défenseur à village. Donc bato basimbi village na maboko, c'est lui, garçon mwa fraîche, garçon mwa solola kitoko, Maga Shumavinga, poitrine électrique, babi wana mami. Boza tellement ebele. Donc mikolo tolinga mpena ma bobwakabwaka te mpo babaki ram esila déjà, mais ezo récupérer baoyo etikala. Donc euh, mbote na babone tu ya Congo Source Télévision oyo mpe to aza na besoin ya omona mpe Gaga euh, oniati kaka mbala moko babuka mpe télévision kuna fin comme nakopesa numéro ya telefone ye poto aza na besoin okomela nga mpe mais kokomela ndonga na ndenge te oyo oluka ofinga nga so mpoza moto ya ivete so mpoza moto ya nani mpo okutana mpe na stock ya mafinga. Donc c'est déjà plus 243 97 089 75 47, plus 243 97 089 75 47. Ça, c'est mon numéro WhatsApp. Komelanga kuna ya bien. So okomi neti odemare ngai, yo moko okutana mpena ke ko ai remorque ya mafinga eza nanga. En tout cas, bisous na bino tu baboye na Congo Source Télévision. Vraiment, merci beaucoup. Merci Gaga de la presse. Merci na caméraman na Romeo Mouchani. Merci beaucoup pour l'image kitoko. Merci aussi na assistance na biso toza na Marcus Amba, Marcus Amba, hein, les défenseurs. Ya Villanova donc mbote na bisiko zali, mbote na batu nyonso bozalaki branché, connecté na chaîne na biso. On se retrouve prochainement dans une autre numéro. Bisous, bye.